Makambo ya somo, makambo ya kobanga, makambo ya kobangisa la famille pas possible. Congolais alukaka problème. Congo na biso somo la famille, je vous dis pas possible. Salut, salut, cher Bouchou, salut, cher abonnés, salut, cher connaissances. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, toye lissou sur la famille, toye na couple na biso, le couple du moment. On a déjà le frère Jonathan, l'adorateur de Dieu, et aussi la sœur Faveur Mukoko bandeko nangai. Mariage na bango et utaki ko salima, c'était les samedi des aki mariage na bango. Coutumier d'ailleurs, il est kaki le vendredi et religieux et la soirée dansante et les kaki nango samedi na système moko ya bien. Bande konanga makambo eza bande konanga après libala makambo ye ya somo moko pas possible. Yango na osenga na batu o nyonso tu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse pas possible et pourquoi pas chaîne ya ba Nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga kandenge kendaka na pesana no bambote nanga na yemoko na benga kaeka kanoko ya bana. Héritier yola na pesi bambote depuis quelque part na pesi bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda bambote nanga na yemoko madame Sidonia Siala na pesi yo bambote bisika nyonso zolandaka Étoile Inès TV bambote nanga na yemoko mama Vicky Mbonzo depuis Sénégal, pourquoi pas maman Myriam depuis Belgique bambote nanga na yemoko madame Judith Diampovisa madame Élysée et pourquoi pas balandinyo so ya Étoile Inès TV na système moko ya Tokos makasi. Bande konanga kandenge na beta kananga lisolo makambo lelo eza ya koinda makambo lelo eza makambo moko ekosenga penza toza mitema minene pona kolandango parce que ebele ya batukutu bakolela. Ebele ya batu bakolela kandenge zalaka ba o deja bazalaka na mitema minene te supportaka makambo baolela na bango yango na osenga na bino bozwa nanu bakiti bo vanda tango zo vanda kawana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni kote mosusu e dependraka kaka na heure oyo bozolandaka Étoile Inès TV. Donc ce que monique eza midi eza heure ya kolia biloko, en tout cas sois libre de manger. Ce que monique eza ba 18h ezo dépendre kana yo moko nini oliaka 18h. Ce que monique non eza déjà 22h 23h ozana mbetu donc italio kaka na système moko ya kitoko. Bande konanga kandenge Bible lobaka na biso que non mon peuple périt, je m'excuse, par manque de connaissances. Bande konanga kandenge to tambola, il faut tozalaka toujours et encore informé. Information en abiso en vrac ya lelo ezaka que non bino moko boyebi déjà bande konanga makambo ba élection, donc lobinde likambo lobinde ba élection et ko salima déjà tokomi koyoka ba nungu ezo tambola que non ba réseau et kozala lisusu te bando fonctionner te pendant 2 semaines. Et bino moko boyebi temps ya ba élection réseau est compliqué, WhatsApp et les kakate, Facebook et les kakate, YouTube et les kakate, donc ezalaka moi pas si pe mawa. Sikoyo soki ozana ba biloko na yo ya kosala
ya kotinda ba code ya kotinda soki nini. C'est le moment au salango avant bakata réseau na système moko ya kitoko et encore kitoko mingi makasi. Kaka na cadre bandeko nanga ya musique gospel kanenge toyebi biso nyonso concert ya pasteur Mike Kalambay eza nango prévu au mois de juillet 2024. Wana topesi invitation cordiale à tout le monde sans exception. Ce que monique ozana posa ya adoration, ozana posa ya délivrance. En tout cas ko raté journée wana te parce que eza journée moko ya kitoko wapi eza journée moko ya makambo surtout ya minene ba délivrance ya makasi. Eko salema na système moko ya kitoko et encore kitoko mingi makasi. Bandeko nanga lelo toye na makambo a sœur Faveur na frère Jonathan. Qu'est-ce que se passe? Maya miso, pourquoi batu bazolela? Bandeko nanga problème eza nini? Ebele abatu kutu bakoloba, bino bozanga ka makambo te. Bautu bauti kobala na kasi koyo deja bokomi kolatisa bango miniature. Bandeko nanga ezalaka biso te. Soki population ekomi koloba wana biso pe tozalaka toujours et encore obligé ya koya kosala ba émission ezalaka bongo. Bino moko boyebi kande na lobaka chaîne na biso ezalaka chaîne moko bana nzambe. Siko makam nyonso tout kendaka nango neti bana nzambe. Alors, lelo sujet na biso eza sujet oyo toko développer biso nyonso. Toko salango analyse biso nyonso. De l'autre côté nga na zoloba, côté na bino ekozala kaka kokoma ba commentaire kandenge to salaka. Ndeko nanga ya mwasi to ya mobali soki ozo sala commentaire na yo, salaka commentaire na yo avec politesse parce que quand na lobaka na ba chaîne na biso yo ya de ces personnes o ba komantaka te baza batu bongo ya minene ba komantaka te me balandaka ba émission siko soki okoya na ba mafinga na yo wana ekosimba te yango bomona kaya mosusu koya kofinga awa mais na ifasaka ba commentaire na bino soki ozongi lisusu okuta commentaire na yo te parce que batu ya minene basipotaka mafinga wana te bazaka surtout besoin koyoka nini ezoleka. Tozala neti batu neti balinda bukulu, batu neti ba tonton héritier yola, batu neti ba maman Myriam. Donc osala commentaire avec maturité et sagesse, pourquoi pas intelligence. Et ça la kitoko mingi et puis la kisaka combien ozalaki éduqué, combien ozwaki éducation de base na système moko ya kitoko et encore kitoko mingi makasi. Bandeko nanga, après mariage, ya sœur Faveur Mukoko, à qui d'ailleurs que nous disons d'ailleurs félicitations et belé, hein, à Longi, Céliba et Kwei, donc un système moko ya Tokos. Avec le frère Jonathan, adorateur moko munene, oh mon âme, bénis l'Éternel. Pona bao baye bakaye nzembo o penza etombola les frères o eza mon âme bénit l'Éternel bandeko nanga nde nzembo o esali keno toya koye ba ce frère pas possible. Nzembo moko epesaka makasi surtout soki muto azolekisaka ba moment difficile epesaka makasi mingi pas possible. Après mariage na bango biso nyonso tomonaki robe oyo sœur Faveur Mukoko alataki na église. Déplace makambo eza bandeko nanga ba makambo eza mibale lelo oyo tokosalela analyse. Ya liboso eza pona robe oyo sœur Faveur alataki na église. Pona batu o ba monaki yango te, bien que na tie ba photo awa, je suis sûr que bo mona déjà. Pona batu o ba ozala na besoin ba mona vidéo wana, bokoki kokotaka na TikTok na ye. TikTok na ye okomi kaka Faveur Mukoko okomona mariage na ye donc ninga zo sala ba ve na ye pa ya mobali na ye robe wana okomona ngo très bien robe moko kitoko sikoyo batu ebele balobi non comment ça fait-il que ye sœur Faveur Mukoko aza musali ya Nzambe une servante de l'Éternel mais akendo lata robe wana na église.
ba épaule nyonso eza libanda. Moi parti kandenge to mona liboso moyen na mentionné ba kombo eza tetala kaka to respecter servante de l'Éternel, to respecter pe moi si a batu. Batu balobi ke moi biloko ezo monana. Est-ce que une servante de Dieu ba oyo bazalaka ba exemplaire akoki kotlata bongo? Tant de personnes après komona vidéo na ye ya soirée, robe oyo alataki na soirée, ebele ya bato balobi pourquoi alataki robe wana ya soirée oyo alataki na soirée, pourquoi alataki yango na église te. Robe wana ndo ezalaki robe oyo ifale alata na église. Oyo alataki na église quand même, ifalata ekende na nini na soirée. Est-ce que une servante de Dieu peut s'habiller de la sorte? Wana eza question mituna bandeko nanga. Kandenge tokendaka avec Mama Étoile Nines TV, Mama ya ba news, Mama Étoile d'État. Boko makana ba commentaire, numéro na biso pe eza nango affiché bandeko nanga. Soki omoni keno na kotia nanga commentaire te, na ko préféré na tinde la Mama Étoile Nines TV audio pour na ko expliquer ye, soit libre kandenge Mama Myriam ya Belgique a salaka, soit libre ya kosala ngo bandeko nanga e kosala kaka kitoko. Deuxième volet na biso. Kandenge to kende deuxième volet na biso ya analyse. Toyaki komona bomoni photo oyo eza na kwa balati bango nyonso mibale pembe pembe yango na memeli bino photo oyo. Toyaki komona na ba page ebele tant de personnes baye kokoma Sœur Faveur 30 ans, frère Jonathan 22 ans. Balobi kenon ndenge zaboye Sœur Faveur aza mukolo comparativement ya mobali na ye. Bandeko nanga, comme d'habitude, to sal analyse. Ndenge bomona frère Jonathan, bomoni pe Sœur Faveur mukoko parmi ces deux. Nani mukolo? Bino moko toboyi commentaire. Toboyi ke non e mataki e kitaki e zonga ke sali bo bino moko kaka. Bo sala ba commentaire na bino na système moko ya kitoko bandeko nanga. Kande na lobaka Mama Étoile Nines TV asalaka ba analyse na ye na koloba ya bino ezalaka nde na ba commentaire. Cher public, cher abonné, eloko toboyaka ezalaka nde mafinga. Sala commentaire na yo na politesse nyonso na gentillesse nyonso pour que esunga makelele oyo eza sur les réseaux sociaux et si là na système moko ya bien. Bandeko nanga avant na kota na moi analyse nanga comme d'habitude na tuna nanu est-ce que yo mutu asika okoti na chaîne na biso aussi déjà osabona yo mutu ozolandaka Mama Étoile Nines TV est-ce que aussi osala partage na 5 10 15 20 personnes na WhatsApp na yo to na Facebook na yo? Est-ce que yo mutu ozolandaka émission na biso na minute oyo aussi otie j'aime na yo? Soki nano sali yango te ndeko nanga salaka yango, c'est aussi une façon ya ko soutenir chaîne na biso ya ko sala surtout que non chaîne na biso ekende liboso chaîne na biso ekende liboso tala kaka ebele ya bato balela kaka keno Mama Étoile Nines TV nzamba pese oka makasi chaîne na yo wana to bénéficier et biloko ebele makasi. Alors bino nde bo sala keno biso peto kenda kulukela bino ba matière to ya to sala ba analyse. Alors bo encourageaka biso na osala ba partage na koyimaka ba vidéo pona osala ba commentaire pe ya kitoko bandeko nanga eko sala eko sunga biso mingi pas possible. De mon côté to de ma part comme d'habitude en tant qu'une chrétienne to kota Bible ezo yebisa biso ke to sabiyaka décemment. Déjà, dès le départ, moi, c'est libala. Libala, oui, olati roba pembe, mais libala, ezalaka tango ba versaka dot. Neto bengaka déjà okomi moi si abatu. Yango bomona ka batu mosusu, alobi nga ba dépense wana osalaka ba mariage to kende na biso ka commune, to kende pa ya pasteur ba bénir biso et puis c'est fini.
mais libala yango moko ezalaka nde dot. Bandeko nanga soki na lobi mabe to na lobi lokuta kana ba commentaire bandeko nanga biso nyonso toyekolaka, mais ona yebi ezaka keno libala ezalaka nde dot. Déjà moi c'est à mutu soki oyebi ke ezana mobali oya yeko verselinga dot. Ezana ba parti mosusu oyo obanda lisusu kolakisaka libanda te. En tant que moi c'est libala. En tant que moi c'est libala ezana ba parti mosusu okobanda kolakisaka te. Okobanda sikoyo ko changer façon na yo ya ko s'habiller. Parce que peut-être avant mariage, obando lata ba cinglé, bando lata ba moi qui couper moko ya mi coussé. Parce que tu étais à la recherche. Mais tango déjà ozui mutu. Ton corps appartient à ton mari. De même façon que le corps de ton mari t'appartient. Donc, ekendara bongo. Suko en tant que moi, si alibala, ou déjà va verser les dots, il faut déjà que talaka ndenge nini obando lataka. Moi, si alibala, alataka, ce que zo bima libanda, place batu baza, oruki jamais ko lata biloko ma peka nyonso ezo monana. Ba parti à ma belle déjà ezo monana eza ma be pona mwasi ya libala. Babilo wana okoti kolata ngo na ndaku. Mobali na yo aza mona ngo parce que yende aza supposé a kosala nini? Ya komona ngo même to libanda te. Lelo to mona ba makambo wana pas seulement na basi o ba uti ko bala lelo mais na batu ebele ba mama ebele. Omona abala na ekala 12 ans de mariage. Mama zolata mwa kilote moko ba mwa ba parti nyonso ba kuisi nyonso za libanda. Alati mwa sengle mwa parti ya mabele eza libanda. Mosusu soki ozolekata na nzela na mituna kame c'est quoi ça? Mama mokolo. Esalaka pasi hein, esalaka penza pasi pe mawa. Bon, pona sœur Faveur Mukoko. Ona koki koloba. Bon, soki totali pe sœur Faveur hein, ata bato ba oloba ke no 30 ans, oh boy. Mutu nyonso tu azalaka surtout na robe de rêve na ye hein. Kotala na se ya robe, to kota na se. Ebele bato ba oloba mama étoile no komi ko marché ba mo ezalaka pasi pe ma kosala analyse hein. Surtout na basali ya Nzambe. Egendaka mabe somo. Totala robe na se bandeko nanga robe wana ezaki toko wapi. Eza robe moko eza kitoko. Robe oyo soki babongisaki yango neti tomonaki ezalaki ya sœur Rythme Samu. Badantel wana batiaki. Tomonaki yango ata epa ya la sœur Rosini Kaiba yepe batielaki badantel. Soki pe sœur Faveur batielaki bongo elingaki sala bien. Na cadre bongo nga kutu na lobaka mingi ata marraine parce que marraine na bango ba parrain na bango ba monani bazapi basali ya Nzambe hein, bazapi bazala Nzambe. Alors ata bango il fallait ba orienter ye parce que surtout na tango a mariage mutu nyonso alingaka a mona na kitoko a s'habiller donc na façon oya bando lota. Sikoyo, na tan wana mutu nyonso pe azalaka mwa dépassé. Soki mutu azate pona korienter ye ezalaka mwa pasi. Mosusu ata ba membre ya famille ba cousine, ba petite sœur, ba grande sœur, ba lingaki ba yebisa ye kaka que non tu es une servante de Dieu. Eza mariage na yo olingi olata na robe de rêve na yo mais tala ndenge olata ngo pourvu que ebetisa bato mosusu mabakute na système moko ya bien ingaki sala bien makasi donc eloko mankaki awa izaka ba dentelle soki atiaki ba dentelle bandeko nanga elingaki ebima nango kitoko parce que ba partie ebele ezalaki libanda kandenge ebele abato to bazolo babandeko nanga na koya penza koloba te ke non alataki bien alataki mabe mais soki ba dentelle ezalaki robe oyo ilingaki bima penza kitoko wapi pas possible. Toko ta na deuxième volet na biso ya batu o ba oloba ke non sœur Faveur aza mukolo comparativement au frère Jonathan bandeko nanga totika ki mutema mabe. Congolais tozalaka bongo
Congolais tolingaka kobebisaka ba réputation ya baninga. Congolais tozalaka kaka soki moninga mwa makambo ya bien ekoteli ye biso mitema sikoyo ekomi kosala biso pasi. Ezalaka penza comportement ya biso ba Congolais et je me demande souvent c'est quoi au juste avec nous les Congolais. Bande konanga. Soki botali sœur Faveur aza mwana muke. Kotala ye bongo ezaka keno c'est une sœur oyo akola na makambo ya Nzambe. Akola na makambo ya Nzambe et puis azwa ba épreuve ebele jour mosusu na landaki témoignage na ye azwa ba épreuve ebele na makambo ya Nzambe. Et puis aza mwasi moko azalaka na ba logique pe na ba principe ebele de vie hein. Kotala ye bongo azala mwasi moko abiseka sekate. Yo kokuta ye te ki na makambo biseka seka oseka kuna te. Elle a toujours été sérieuse. Alors, déjà, batu o bazalaka na elongi déjà zola kisaki moi suis aza sérieuse. Ebele batu baya kaka ko juger bango ki baza mikolo ata soki baza bana miki baza mikolo. Non. Eza kaka mutu moko azalaka na sérieuse azalaka na biseka seka te. Donc seka moko ya pamba neto mona kabasi mosusu biseka seka. Mais kotala le frère Jonathan aza mukolo comparativement ya sœur Faveur Mukoko. Mobali aza mukolo bandeko nanga totika biloko ya bongo totika kobebisa libala ya batu. Totika batu bandeko nanga bauti kobala na ka sikoyo. Baza na besoin ya repos. Baza na besoin ya ko se savourer kande na loba ko se savourer bango nyonso mibale. Biso ba Congolais bandeko nanga ezalaka nini? Kindoki na biso euta wapi bandeko na ngai? Congolais azangisaka makambo te. Congolais place nyonso azalaka aluka na ye ka problème. Aluka na ye ka problème. Aluka na ye kaka problème. Sœur Faveur Mukoko aza mwana muke, aza mukolo mobali na ye te. Bon, ata soki doke na cadre aza mukolo mobali aza mwana muke. Problème eza nini? Bolingo yango ezaka bolingo bango mibale soki balingani na bango. Lelo tomoni ba couple belé mwasi aza mukolo mobali aza muke. Mais ba vandi na bango mwasi ayebika place na yeke non l'homme est le chef de la maison. Moi en tant que femme je dois être soumise envers mon mari. Et puis bazo vivre na bango heureux dans les mariages dans leur maison. Tout le monde a kango. Manga na mona kananga problème te. Problème ezalaka biso batunde tozalaka soki mwa likambo boye bokomi kolata ngo kolatisa ngo bilamba soki ndenge nini bandeko na ngai. Eza pasi. Lelo to mona mama bale ebele ezokufa. Mobali aza mukolo mwasi aza mwana muke. Mais ezokufa pona nini ki impolitesse abasi. Yo mwasi babali yo mwana muke mobali aza mukolo. Mais ozo mangaka mukolo na yo respect. Bama bale ebele lelo zokufa eske batu o babala na keno mwasi mukolo mobali mwana muke mama bala wana ekufa kate ekufa kate omona mwasi soumission ebele batu ba otuna kutu yo za mukolo pourquoi zo gangela yo boy omona mwasi zo répondre non c'est lui mon mari il est le chef de la maison je n'ai qu'à me soumettre sikoyo ba jeune ebele lelo ye abali mobali na za mukolo. Mais impolitesse moko nanda kwa libala pas possible. Moi si insoumise. Bande konanga toti kaka. Soki mobala moninga bali plutôt to sepelaka. Na minito yo sœur Faveur a bali et loko tokoti koloba et loko tokoti ko sala sur les réseaux sociaux ezako ya ko félicita kaye ko pesa kaye ba félicitations vraiment conseil ba o déjà bazana expérience à ma bala bo pesier conseil que non ndingo koti nanda kwa libala boye premièrement la vie de la prière deuxièmement communication troisièmement dialogue quatrièmement bino moko boye bi soumission donc babiloko o bokoti ko ya bo pesi ba conseil pas ya Faveur Mukoko mais bino bozo yo sur les réseaux sociaux pour na koloba keno aza mukolo comparativement ya âge mobali na ye bande konanga totika biloko bongo. Congolais totika kimutema mabe tozalaka batu moko ya koyaka ko soutenir baninga ko soutenir communauté na biso ko soutenir surtout ndeko na biso ya mwasi oyo azobala na système moko ya tokos makasi muto honorer penza
eza esengo wapi bandeko na nga mutu aye ko honorer ba parents na ye eza mutu moko toye to beteli ye maboko surtout na système moko ya tokos. Bandeko na nga tokomi na biso na suka ya partage na biso. Bye bye la famille et à la prochaine.